Mirma Baele TV, la chaîne par excellence. Abonnez-vous massivement. Chaîne de sa cabine, information bien sûr. Mirma Baele TV. Chaîne de sa cabine, Mirma Baele TV. Mais n'ami PC pas na yo, c'est pas ça tu m'as fait. C'est bon lingoté qui pas, t'es même aux asso qui n'a ni sauce au lingui mon tout. Le bloc est d'accord. Oh. C'est que je t'aime beaucoup. Moi aussi. Mais ma cambo sans la micro, moi c'est que la tête. Ma cambo sans la ma bé, et comme sous un d'un coup, on a bien l'eau yamba à peine. Mais oui, que Nicolo, nous sommes tous. Mais oui, toujours ça en a la police. Biso fardé, c'est toujours ça en a la police. Pour n'a qu'aucun de soutenir la police. Biso tout ça, bana mboka moko. Toujours ça la moussala pour n'a qu'au battre la population nabilo qu'on a eu. L'ovita de mon cœur. Zuma! Zuma! Nabi, maman! Zuma! C'est Zanine! Zuma! Oh, comment nous sommes là? Non, ben moi, oh boy, oh, y'a un maman à téléphone! Parce que, oh, y'a un maman à moi, si mon sousou! Oh! Madame, s'il te plaît! Non, Zuma! Mais, s'il te plaît. Pas ces points! S'il te plaît! Zuma! S'il te plaît! Aux amis fidèles! Chef. Ah bon? Aïe, confond la mouninga la vie. Attention, fais gaffe. Madame. Oh non. Na ébité mon condiné okuta bango mi balé bolingo. Ya mona si mali kelemba. OK, monsieur. Fais gaffe.
Maman, il y a un qui a bureau. Il y a bureau qui a Na biro ya leta ekoma na ngosi le na bino ya mama kango mama oyeza li biro ya leta ba matata na ba malolendo na zo sala oyeza ndaku na yete biro na yete biro ya leta yo komisi ngo sika na oya makango leka nono mama yaka nono panzio yaka monsieur ici eh tourne mama bima nono oyeza biro na bima nono Bima boy sa ko denda nini o yo makango esika na bino. Monsieur. Chef. O esa mara ni satu a ona biro. O ya kana ba makango na yawa. O sali ba bolingo na yawa pe o wanga ni ngai moko present akandi. O troisième fois. O ye na mwa si mususu. O yo kuna likangu, o yo pe likangu, o ye na eka kana biro ya leta, o ye ko sala Double na bino awo. Bilo kabateza ko bunga na biroyo na libanda awa yo wanga na. Yangote. Okay. Nenge bozawa no muta ko bima wazati. Yo ko sala boloko na basi nayo. 21 jours ko sala na basi nayo. Oki yango. Madame, ko sakana na ngate. Oh, papa ngana yeki. Nga na sama kangu na yote. Ko banga nini? Oza chef na ngai. Na sama kangu na yote. Mama, fais gaffe. Nazali makangu na yote. Respecte ma maloba mukunzi. Kena benga. Eh! Oko benga nini? Madam, nazama makangu na yote. Soki o mesala ko sala mwalo lendo no mapeka. Sala ngo. Eh monsieur. Olingi ngai moko a franka ko sala boloko na sembolo yo. Olingi na sembolo yo? Sembolo. Okay. Madam, ino ndenge bozawa na ndenge ya sala 21 jours na kasho. Nenge bino pe bozo sala 21 jours. Konzi lingi sa biso mukunzi. Konzi ngai na sabo ngai na ndaku na biso kuna mama biso azo bela. Gano mama yipsi mama bisa zo bela ngafuna zo nganda ko. Wey allo. Yipsi ngafuna zo. Ah, bien bo. Ozana kati ya kawana. Okay, bima okokutana na mwasi moko bo na chapeau ya rouge, bo bima kaka na nzela wana ya nani. Eh, tele mono mama tele. Mets-moi à l'aise, la race sportive. Non, mais oh, chérie, on le maillot. La race sportive. On en a beaucoup sur le terrain. Mets-moi à l'aise. On sait pas. Non, mais moi, très à l'aise. On le voit à la bien. Pas la balle à soudain. On le voit pas d'ailleurs. Non, Bah soudan un beau assez là bas 200 francs bas 300 yanga senga 200 yanga zamukunza mais si je n'ai zawa te ah otombo yanga telemo yokumisa na mukunza yo mom to bani za mukunza oh ana fa odi c'est complexe qui fait des soit toi qui n'a guerre au pouf à la demande la guerre et ça va pour faire bien bon kende te kende ça kende pas soudan ça va pour faire bien ça va bien to kein Ah, il n'est pas sur le salaire. Il faut aller la serre et tout le monde.
Oui, allô mon major. Oui mon major. Mon major, fungola WhatsApp na yo sikoyo, fungola WhatsApp na yo sikoyo. Tala na tindo ba photo moko sikoyo. Mon major, tala ba photo o na mo na tindo na WhatsApp. Mon major, eza scandale na ndima iteke mama ko sa biso lokwa boyo. Mon major, na ndima iteke mama ko sa biso lokwa boyo. Mon major, fungola WhatsApp. Fungola WhatsApp mon major, fungola WhatsApp. Fungola WhatsApp mon major. Mon major, fungola WhatsApp. Mon major, fungola WhatsApp, fungola WhatsApp. Oui. À vos ordres. Papa, bazana yolo. Bazana yolo. Mon major, eza, ngai moko mouna moni mama. Oui, major, nga moko na moni bango boy. Mon major, nazana bango, awa, nazana sima na bango. Ba photo anang mon major, nga nazana sima na bango. À vos ordres, mon major. À vos ordres. À vos ordres, mon major. À vos ordres. Officier munene mwasi ya munene au tsangai soni na tiki basi na bakatanga ona yo tsanga soni na kishasa mbafu yo okay yo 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 pole pole gana reva suma reva suma nga kuti na reva suma reva suma eh monsieur monsieur smalembe smalembe yo za innocent oki za innocent moko je pesa nga ina kimalembe yo miko nasema wewe yoko nani yoko nani. Yo, tikai. Eh, tikai. Let's go. Eh, monsieur. Zuma. Oui. Allo tikai ken. Yo. Zuma na tikai. Yo. Yo. Ah. Yo. Chef, monsieur. Baruka kine. Omba. Mama. Ah, tika mala ko. Chele. Chele. Ni pesa nzoto lo. Eh, apana, apana, apana. Oui. Chef, monsieur, monsieur. Pole pole. Ouais, je l'aime. Apana tu nous aimes, apana tu nous abattes. Vous l'avez dit? Quel bateau ça n'a pas la balle? Maman. Mais tout ça, yo monko. Colinga. Eh yo. Eh monsieur. Colinga, t'es n'a pas sorti de bas symbole. Le col à moi c'est andumba. Allez, tuende. Tokei. À quatre heures, le col au kangaki mon ombre le voilà. Mais qu'aussi ma maman t'es nassi manai. Tokei. Allez, liboso. Maman. Tokei t'es nanda. Voyez comme l'ose san. Eh. Qu'est-ce que tu as fait? Tu as fait un peu de temps ensemble. Tu as fait un peu de temps ensemble. Tu as fait un peu de temps ensemble. Papa,
na kokanisa ekolekelo mwa moke na novande sa yo boete ya kuvanda boye adaimi na ngacha pwana buzoba o ile kakawa lelo ngai na vande sio na tin omoni ba mikolo balubaka yango li sumwa babote koki koya pena bana o boza kobote de biloko nga na moni yango ndenge bino ba mikolo balubaka monoka mukolo elumbaka solo bebi misaka pe akamba malamu we koloba lisusu itoi ele kaka mutute si eza na tina masesion na bino mebo pesa yango bisope tokanga yango soki otali mwana na ngai mwasi oyo aza mwana mwasi yako kozala boyete mwasi kitoko ngai moko na mitalaka ti tata mwasi na ngai ndoyi ya tata mwasi na ngai me mwana akomi lokola ka mutu moko boye aza na ye kaka ndeti ka tina te me pa na ngai aza na tina parce que oyo ekomi ezali peche moko esalama mais nzambe tobondelaka mwana na yo ozomona gele moi soki ngai naza na voyage awa aza na bamakangu na ye bimaka po ayebi mwana na ye na ndako aza moto moko ntina te moto akolandela ye aza te awa lisusu awa soki ngai nasali garde mokolo wana ngai naza na garde mwana na ye aza ntina te ye na libanda na bamakangu na ye bandeko na ngai moko bayebisanga balandela ye makambo nazoloba oyo rita ayebi yango pepepe ayebi yango osala na yango ayebi yango mais eloko nini esalama ngai naboya bandeko na ngai koyoka bango mpona kobatela mwasi na ngai mais abimi soi disant fete fete naye makamoka petit moko ya moke ayebi te bato balandelaka ye biso toza bato moko donc nayebi te yayebi bayebi ye te nzoka bayebi ye omona soda na ngai oyo nde moto amoni bango bolingo na balabala na GLM na mwana mobali moko ya moke songisonge mokolo tiba osala bolingo na balabala azoka ngai bafoto ngai nafandi na biro namona bafoto moko yali ngai nini ekotala naolimage GLM na mobali moko bakangami bolingo oni 3-4 bakangami esika moko na balabala mpe seke ebandaki ti na bamoi bakomi na butu mama sebo ndumba alo ngai moko naye kokuta bango na mwana mobali bakangi ye wana azo wangana mwana na biso mwana ya noko nalilaki na ngai ngai naboyebi fami na bino te yebi fami no nyonso avant obota mwana oyo nayebi libota mama ofesabi mami tala yango bien omoni place ya mire moko bakangami ozomona tala ebele ya nzoto oyo na mwa eloko ya moke oyo atali mpe te na ngai mama aza mine aza wana te lokola kolakisa bino te apa papa Masoko. Abuki tata bango makolo. Amoni ya papa Masoko vanda. Soki nazalaki moto moko na ebi nzambe te, ta mususu ngai na boloko. Je l'aime na morgue. Amen. Mungu akubariki, Mungu akusifu. Amen. Njambi apa. Azamu tuna ebi nzambe. Njambi apa. Kaka ndenge ozana mwana na yo. Bobima, bokende na lupango. Papa. Ulandi yango. Je l'aime. Papa. Ozana eloko moko kuzana ndako. Kaka ndenge olati wana. Na shumba nyano mashumba zela. Oza mwasi mape ko. Omoni elamba ble oyo. Ne asombe la kinga na chemise, kolempa ngai, kanguru na yuma, to bi malako na uniforme. Ozo shari boye kanguru pone nini? Kanguru. Papa na shumba nyano mashumba. Eh papa. Eh bima. Eh pepe. Bima. Omoni mama yo sai bonumba. Oyo kisi kobo soni, oyo kisi papa soni, oyo pesa mi pwepwe. Hey yo! Oyo pesa mi pwepwe. No, mama e, te ma bimba. Che, ordre militaire, libanda, 100 metre. Ya ya da. Che, kusimba ete. Ha? No, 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 bimba. Hey, monsieur, ordre militaire, libanda. Oyo pesa yo papa, kisi libanda. Hey, kolo vate, mama no, bimba sabamu. Ok, bimba sabamu. Che, mama, bimba kuna libanda. Mama tuke libanda. Oko pesa, no, mama, kote mala pa. Mama, kote mala pa. Kote mala pa. Ande aqui. Eh,
C'est là qu'il en a autre. Vous allez pas dans la moine, vous êtes simba. Zoom. Ok, solité. Vous allez vanda. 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 Papa, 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 papa